na yo papa nanga monisanga loboko na yo naipa na yo mosantu yo monisanga loboko na yo zamba lolo yo azosale zamba lolo azosale naipa na yo pananga monisanga loboko na yo naipa na yo mosantu yo monisanga loboko na zamba lolo yo azosale zamba kabasamboliwe azosale salilanga yesu salilanga yesu Alléluia. Yesu azana komba. Komba bana Yesu. Komba bana. Tiro. Yesu na ningina tanjona Yesu. Papa na ningina temonia sangalo. Kapena tato na monsambe na yo Yesu. Yoka mosenga na sambaka mose. Yoka shishele oneye sangalo. Nayena babasi na osabo zambe yo nayena kosanga na osabo zambe salela na yeso yeso salela na yeso yeso salela na yeso yeso salela na yeso yeso unela na yeso senga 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 ale bibi ya pesanga na bela na senga senga yesi mokoni niye batu bakolia pe na sima na ngai yesi mokoni niye batu bakolata pe na sima na ngai yesi mokoni niye batu bakovanda pe na sima na ngai ale bibi ya senga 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 lokota ngai yeso yeso lokotanga yesu yesu lokotanga yesu kotikanga ite lokotanga yolo tombolanga yesu tombolanga yesu yesu tombolanga yolo Sawafako, Sawafako. What did she on some what Zelena? What did she on some what Zelena? Yes, so, yes, so. The Samukatanganisa, the Samukatanganisa, the Samukatanga, the Samukatanga, the Samukatanga. Soki na soyemba opekisanga te oyebi te bisika za balokotanga soki nakoma kosambela
opekisanga te oyebi te bisika nzambe aswanga soki nakoma kobinabina opekisanga te oyebi te makambo nzambe asalelanga nzambe nazobinela Merci beaucoup à vous pareillement. Merci. Parce que la presse et le théâtre, tout ça, nous sommes communicateurs. Et l'autre journée, oui, c'est mon père. Oui, ça est à Gianni Fay. Des questions de bons souvenirs. On a découvert Gianni Fay. En fait, c'est un ami, c'est un frère, c'est un collègue. Pas bon souvenir, Eza et Belé. Les bons souvenirs, c'est pas seulement Moutoufa Kabelayo, mais les bons souvenirs, Eza, la manière dont vous allez collaborer. Il y a une vidéo qui circule dans les réseaux sociaux. Histoire Gianni bien mon mutu so ko la fandi a otaba collègue na chicho abi Gianni amuni Gianni mais on va na Gianni na ko fa na ndako mo pas mao obiki mao na benga ki mama oui il y avait plus de 5 ans plus de 5 ans et pas mao naza mutu moko quand même faut que sa valeur na mao parce aboko libiso mao aboko libiso biso to boko li mama Gianni naza na kufi dans la respect ya mao yango labri na sala ke fa mo boy ko fisa Gianni kanda tepo abike suki Gianni mao Gianni nekin azungi na mao Gianni abandai ko lobalobi na roya na 2025 na yo beta concert monga munene na stade des martyrs atangaki ba danseur et atangaki ba danseuse alobi na ba danseur azala bango ka mi balé. Il y a Papa Alain et Serge Pasteur Patron. Cela prouve à suffisance qu'on avait de très bonnes relations par rapport à Ndeto Bandaï Kosolola, Ndeto Bandaï Kozala. On a eu à avoir de très bonnes relations. Gianni Bandaï Kolobalobi, Naroya en 2025. Il y a un concert na stade des martyrs. Atangaki ba danseur. Et attendant ba danseuse, alors bien ba danseur azala bango mi balé. Il y a Papa Alain et Serge Pasteur Patron. Cela prouve à suffisance qu'on avait de très bonnes relations par rapport à Ndeto Bandaï Kosolola, Ndeto Bandaï Kozala. On a eu à avoir de très bonnes relations. C'est le seul, l'unique souvenir au Tokai Kozanango, na une ou deux fois. Avant même que les potos, on a eu à prester ensemble. Donc c'est le seul souvenir au Tokoyi Kozanango Nambiamala Mounamutema. Le reste est bon. Dieu a donné, Dieu a repris. Quel que soit le lenge makambwangweye, quel que soit le lenge likambwangwe monani. Mais celui qui permet la mort, c'est Dieu. Bible lobby, l'homme n'est pas maître de son souffle pour la retenir, pour les retenir. Donc, cela veut dire que Nzambe oya pesa kapema, yepe Nzamba zana makoki ya kulungola pema. C'est un peu ça. Et par rapport, il y a organisation, il y a des comédiens, la famille, l'habité. Vous avez qui soudé ou bien vous avez qui divisé? En fait, en premier lieu, oyebi na makambo ezalaka ya biso ba comédien. Ezaka toujours na ba mbilinga na ba mbilinga na ndenge nini mbilinga ezalaka oya lobi A oya lobi B. Alors meti na suka biso nyonso totolobi kaka B. Donc cela veut dire et bandeleza ki mbilinga mena suka to koyi munoko moko
maman ya Jennifer ya lobi bino comme on est pour ça ba coopérative na bino vous allez vraiment pour intéresser yété parce que yemo ko polo mwana parce que avant ndeko na bino na ndenge ya théâtre même comme motoko na e omitaki ko intéresser te par rapport à likambo ya organisation matanga. En fait na bisika nyonso ya matanga ezalaka boye mutazwi matanga avandi bongo bato mosusu bazotambola po baluka solution ya matanga wana. En premier lieu, on ne pouvait pas l'associer pour Nanine. Tout le solution. Mais en second lieu, Moutou Aza d'abord membre de sa propre famille. Avant à comme membre de la famille culturelle. Voilà. Donc, Aza membre de sa propre famille. Après, il y a comme membre de la famille culturelle. Donc, famille culturelle, c'est là qui un pas vers l'organisation, mais la famille culturelle était censée écouter la famille biologique pour qu'elle va harmoniser. C'est ce qui s'était fait. Et maintenant, aujourd'hui, on a veillé mortuaire, lobby, on a appelé Awa, on a recueillement, et après, on a Nzoto, na Malita, il y a Nécropole 1. Merci. Pour intéresser tes beaux isolés. Et puis, tu as likambo 12 ans, dans le monde des ça peut être. En fait, NASA disposé à répondre à la question en athée. Du moins, il faut aller trouver bateau basimbaki organisation. Bangonde ba koyeb sabino balobi ke ba isolé to ba associé. Mais à ce que je sache, na ba réunion to banaye kozala même la dernière réunion kozala ki nango le vieux Mokere Koro ngadia jangadios atindaki délégation na ye. Soki bolandi na ba réseaux sociaux bokomona elongi ya kala azalaki wana et azalaki na maloba et utaki na munoko ya ngadia jangadios le vieux Mokere Koro que je salue en passant. OK, tout le monde a artiste mingi dans la soirée. nalingi soki bino bandeko ya basi moza part na bino bokondene la brine bino mo basi bokondene la brine mola bino na mauvais et puis moni on sait jamais un jour akoya na kini moki otendeli na micro benga la brine ok collègue na ngai oyo natalaka na tele ya kopana yaka na mobali soki alingi mobali lo te ndazane ya sene bilingalinga do alinga mibala ba nanu tokundi jani te mais la bino no seba rapport sexuel mibali bino bwana ba prévoir na keno azo sala ba rapport sexuel na mibali bino lingi baloba te mais en fait soki na mutu micro te mais ngana sino mwa solo est-ce que vous imaginez mutu ana matanga la bino mais alonga matanga aya souté kwa nini la bino mono la ina mwa sine si place vraiment la bino c'était chaud aza mona mwa simo ko imaginer que janaza na ndako wana la bino na mimi ubali na ndako ya jani. Et puis na mwana mwa musicien mwa mkisu musicien mwa avec so Junior Wendo soki naye Junior Wendo est-ce que na makambo to ko citer comme mwana wana même pas intéressé te na kati asa pe artiste c'est Junior Wendo sali nini pour akota na kati makambo liwa biso le tibiso to vandi boye toi kize pété pour toi tina na mais comment on est quand même OK est-ce que rotala ya émission moi sala ipa mwana mwa poto mige soki nyema soki na mige nyema est-ce que kotala hôtel interview on ya on a vu ça qui mona na mige nyema so mige nyema on a évité kombo ya Janine ya suka benga watu interview a évité kombo ya Janine mona on so mige nyema akanisa kombo ya Janine binemi comment il y avait na plateau na mona mobo soki Junior Wendo soki nani bata kombo ya Janine na spécialité
Jana grand frère, Jana star, et là Kindumba et la brine. Il y a un qui sali que Jana a humilié. Quelle femme pouvait supporter que mon pas lui a continué avant d'anaï à passer la télévision pour dire au monde que moi si nanga on a yebi et ça Sylvie. Mao azaka moi ça kala bien sûr mais jour na ku facilité ndo bana na certain nanga et on va na moi si on anda ko fala za la monter ma va pas sans supporter. Question no tunyana kolandela makambo yo lobi wana ti. Jana mobile. Soki nzama boti biso na mokili ezake obala mwasimo moko. Jana bali Sylvie yango lebite ki abandonaki bande basi bo baboti na bango non. Aboti na Sylvie, aboti na Mao, aboti na mama Janeli, aboti na mama Musanda o akufa mama la. Anekije bango te. Ngana histoire Jani bien. Muni mutu mususu ko za la fandi a otaba collègue na shikshot. Abi Jani amuni Jani mais na bana Jani na ko bana ndak mo pas Mao. Obiki Mao na benga ki mama. Oui, il y avait plus de 5 ans. Plus de 5 ans et pas Mao. Naza mutumo quand même photo pe sa valeur na Mao parce aboko libiso. Mao aboko libiso. Bismi to boko li. Maman. Jani ngaza na kufi na respect ya Mao. Yango la brine sala ki fa mo boy. Kofi sa Jani kanda tepo abiki suki Jani Mao Jani nekin azongi na Mao. Mao pesa mwasi oyo. C'est l'eau la brine. C'est l'eau la brine. On a pas sur la bien. Moni la brine soka yepemi okosona te munoko asola makasi. Pardon? Sola makasi zana. Est-ce que makambolo belongi akala bino po ani makasi que makambolo bwana ba preuve vraiment bino bolo. Et puis la brine. Ceux qui parlent maman Jana, maman bana ya Jani. Aza akana souci ya papa ya bana ya yete. Mao za mutu, Mao za na vie na ya ko mosala. Boti ko chamba ao na makambo oyo. Antake mobali pa mobala Mao atala. Isa asa zu. Vous comprenez? Tout tika comme Mao. Jani albaki en bien que soit akufi moi c'est Sylvie Molisso. Mais ce qui m'étonne pourquoi Jani a commis ça qui Sylvie Molisso. Moi ce que je pense ma candidat Jani c'est long. C'est long. Ouais, OK. Jani est bien quitte. Sylvie Molisso a fleur. Abombe longo. Mais na ba voile. C'est par rapport à ndenga coutume na bango to yango fona tuna abombe longo pourquoi abang ba caméra mais non ni mais honorer Jani la bité lelo quoi boye honorer Jani c'est ça. Il faut féliciter Mao pour Mao ndazaki na eti azolela. Donc pas si vraiment ezalaki makasi. Est-ce que vous avez vu à Sylvie à comment la fille nous surtout ya bando la kaya Jani. Lokola nga voilà, on va souvenir aux retenir Jani Fai, vous avez occasion de retourner dans ouais et belé donc ngai na to ça produit penza ya major a sali penza na les amis du théâtre to tourner ba pièce belé ngana et moi sina mobali to tourner ba pièce belé on a ba kombo pe mso ekimi donc voilà yakabi lelo yo ba légende bazo kufa relève nini o totala espoir nini ko sala ngo pona théâtre ya lobby parce que lelo yo ba légende ba grand bazo kende mais tout le monde relève na bino ozomona ngo ndenge nini ngai te nga na créer bato te ya soki eza relève ya musala na bino ezali pona siko na osa neti ndenge ni par rapport ke bato bazokinde ba légende bazokinde lobi ezala tutu ya mutu mususu parce que zanze siko bino siko bokoyebisa ba jeune bazotikala jeune batikali te na ba bangi loko te yakabi munoko mbeli mutamtu forcer okoma soko monique nanga koko jouer le quoi Dadi di Kambala au forcer soko jouer le quoi Jani Fai au forcer soko jouer le quoi mutu boy au forcer ozomona c'est ça donc c'est au pesi ba jeune bona bana nyaso ya Jani batikali ya poto na yakini eza kaka baza makasi na mokito yaka poto kende toza na biso biloko te ozomona na mokili soko o raisonner kaka ke toza ba fleur lobi ngali lobi ane ko kauka lobi na kuna ekwei soki ekwei ngelo ba tokufi vous comprenez donc tu te vivre na mokili boye to yebaka ke un jour yo pose la tête to soli lelo do tinga micro boye mto tinga micro
Donc c'est la vie, c'est comme ça. Et bon, on a bassi nyonso ya Gianni au Atiki. Te Obana na brain. bazala ba makangu na bango na olobele. Bazala makangu na bango nyonso ba makangu. Bango to. Donc ya gabi ya nani ya Gianni abalaki te. Ah? Abalaki te. Nani? Nani Gianni Fai. Te bazala ba batu na bango. Na te na doni moko azaki na Gianni yo ba. Bazala na batu na bango. Bazala na batu na bango. Bana basungi na bango. C'est ça. Merci beaucoup, en tout cas, merci. De rien. Mais aza mutu akoki kozanga shwa te neti ngai nalinga fere makasi nalinga fali makasi mais j'aime les warriors parce que ba eda fali na conseil na ba stratégie question leader na bangala te loko bolinga basala ngo popularité moko boy so bagola maboye eloko na bango za nini moi kilo moko boy au fur et à mesure d'aboyer sa leader que oleki kingandi moyen muta forcer susu ezate faut to eda pe na ba conseil pas toucher présent na bino patron ya théâtre congolais ça doit bien notre beaucoup makao hey aza patron ya théâtre congolais par rapport que mutu ngapa na kolo ba kinga obenga na comédie boss eza o nga na lobby yo o douter na ki président na ye na ki patron yo so bitango je douter pour la nini wana kulutu na biso tango nga na lobela selo na lobela parce que selo alinga toucher biso eza bongo mais nga na kamweka bata potongo boloba ki baza na combien ba métier selo ya boulot baza wa ba collègue selo ba menuisier ba maçon poto baza wa imaginez par exemple la choko na nzoto mais maboko kemba maçon yo saka na brique munele ko beta ngo kemba donc kala ba otoni ni je na kana ba ngotenga na matanga baloba ibilo ye belé na sala émission monter l'internet na finga pe mutute mais na vérité des choses mais bino mbi ba comédie amour ezate nga kotianga na kati na bango te nga na première humoriste de la République okomprendre première humoriste de la République bango batama maboke nde mutu bakoma kotiela na bapoison bapede balesibienne bamitema nga na humoriste nasala one même chose to nde toye awa so babitaka wasimba micro nano kosekisa kolekanga kisubanata nani to nana beta disque eleve bokunza pele tikala nostalgie na mboka nada on se débrouille kaka bosen ay mu c'est nada comédien on sala na théâtre ah bon batangi bena batu ba sexa na linga na ko yete na beke awa na bomoni ngatina oya na kata mutuka na sinale jigo ke so na komi satan on soit relief moi na suis relief oh jigo te suis relief bovanda na poto bana nyonso kosala na poto boba incapable kokolongola ebembe kuna te fo mbongo eute ye kuna eye kuna eboye boyosala bato ya tapage bavideo kaka na bastar ebele boyebana na bino te bolingi boprofite kaka na nostalgie ya matanga Gianni boluka news Bon, ils ont la gentillesse, parce qu'à l'époque, ils ont tous les ans dans le Banaban, quoi. Quand on a vendu Bando Sakana, mais na zoaki moi chance, il y a joué na été, mais il y a Zalana et Sikamoko, na ba tournage, il y a ba série, puis au Dolanda Landakara, bateau déjà ba bimena simasi. Mobiki singelo oyo pele bazo lobake Gianni Fai na monde a batikeli pepele o bazo na poto basi ba kemo wakanda okolo balikula ko zini pe wate. En tout cas, les questions mon ligne répondre en côté pour les maîtriser en bien té. Donc on a faut tout na batouana batuni faut comme on batuni c'est qu'il faut ba réponse peut vous appeler. Bon, ça va tout va lui que ba comédie va na bonimoté, bazo bumana bana. Et les allocations bolingo ezate mobilisation ezala tendenge ezali
na ba résultat bina mobilisation atiki bana nini solution ni bozi na kopesa témoignage na oyo nzambe ya ozana asalelinga na ndaku na ngai mwana nga bande koloba te ba médecin ba diagnostikaki ye autiste meng na luki na tamboli na luki ba pasteur ba bondeli esimbi te nkomsu na vandi kabo na kwei na YouTube na chaîne na moni papa Moïse ebisinga lobi bossa na nyonso so ba problème na yo tcha pembeni metalela nzambe tika Jésus Christ de Nazareth azala au centre ya vie na yo bana nzambe na salaki oyo papa Moïse ebisaki nga nazwaki Jésus Christ de Nazareth na plantaki na komisaki au centre ya vie na nga intérêt na ngai nyonso ya ngai ekomaki kaka centré devant Jésus Christ de Nazareth na ekoleka délivrance après une semaine mwana na ngai akomi koloba mwana na ngai soki ake classe akozonga ba maîtresse bi mwana akomi koloba esengo ekoti na vie na nga médecin oyo diagnostikaki autiste médecin wana kaka ye moko nda changer maloba médecin lobi oh mais namoni changement salami namoni mwana akomi koloba namoni mwana autiste eza lisusu te mais eloko nini esalami nayebisi ye nzambe ya ozana nde asaleli ngai bikamwa mwana na ngai akomi épanoui vie na ngai ekomi épanoui nga moko nakomi épanoui mwana na nga koyemba nde koyemba récitation nde récitation na yango nakumisi nzambe ya ozana nakumisi nzambe oyo asali na kati ya vie na nga mais ka Jésus Christ de Nazareth komisa yo au centre luka délivrance ndoko mona bikamwa na vie na yo nazwa délivrance na nga natambola epai ya bapaster nazwa eloko te mais na nzambe ya ozana ya papa Moïse bikamwa ekoti na vie na nga. Shalom, shalom peuple de Dieu, bana ya ozana nazana esengo vraiment mingi ya koyebisa bino ete nazalaki na dépression etungisi vie na ngai vraiment mobimba pe musala na bandaki kozwa te naluki ba délivrance epai ya bapaster ebele mais bakokai kodélivre ngai te alors tango nakutani na papa Moïse kaka na prière moko échanger makambo na ngai nyonso dépression elongwe nazwi musala makambo na ngai nyonso efungwami alors nakumisi nzambe ya ozana pona oyo asali na bomoi na ngai nalobaki deja awa yesu liboso nyonso na nsima baoyo batambola partout mpona koluka badélivrance partout oyo esimba te boya epai na nzambe nde bokobika nazokozela bino na moto José Baila nazosolaka na bana na ngai bana bado otindi ngai biloko na zasi biloko ezo okoma te baza na mboka nini baza na France mosusu aza na Belgique ekomaka te me bazali kuyiba na France na minute oyo agence ya sir eza moko na France lokola bango baza na France agence na France eza na Rennes précisément na Rennes JB Service Otelelo économie internationale tata na ngai JB Service merci tala biloko na ngai obendenge bana batindaki ndenge mpe biloko ekomi ndenge kanisaki oza mondele José Baila aza mondele te aza kaka congolais lokola yo na ngai nayebisaki yo JB Service eza esika ya kubunga te na France eza précisément na Rennes banimero ya kubenga yango wana oza komona awa na Kinshasa eza na Sainte-Thérèse na Nzili soki kaka moto akomi na Sainte-Thérèse na nsima ya station directement soki atali kaka boyi mbala moko JB Service epai ya José Baila en plus eza kaka na Kinshasa te eza na province ezali mama Marizane ndeko na ye ezali na Congo central ezali na Mbanza-Ngungu ezali na Kimpese ezali na Kisantu to na Boma to na Mwanda soki kaka bengi na bato numéro ezali awa bakokutela ye biloko kuna même voire même na Lubumbashi JB Service bozala na agence moko ya si ebowakasi soki kaka na ngambo ya Braza tala baza Pointe Noire JB Service ezali soki wana te angolais nali te angolais vezeli biloko na ngai nakende molela na ngai
service ekari eza mosika azobeta baele nayepa na yo papa nanga monisanga loboko na yo nayepa na yo mosantu yo monisanga loboko na yo nzamba lolo yo azosale nzamba lolo azosale nayipa na yo papa nanga monisanga loboko na yo nayipa na yo mosantu yo monisanga loboko na nzamba lolo yo azosale zambaka basangolue azosale salilanga yesu salilanga yesu Alléluia. Yesu azana bamwe. Komba mana yo Jésus. Komba ma. Tirobo. Yesu na lingi na tachola Yesu. Papa na lingi na témoigner sangalo na ye. Kapena tato na bonsambe na yo biso bato. Yoka bosenga na nga zambaka basaye. Yoka shije na nga ye sangalo na ye. Na ye na bapasi na nga libosa bonsambe na yo. Na ye na kosanga na nga libosa bonsambe na yo. Salela nga Yesu Yesu. Salela nga Yesu Yesu. Salela nga Yesu Yesu. Salela nga Yesu Yesu. Undela nga Yesu Undela nga Yesu Yesu. Undela nga Yesu Yesu. Undela nga yo Longisanga Yesu Yesu. Longisanga Yesu Yesu. Longisanga Yesu Yesu. Longisanga yo Yesu Yesu. Nalebi bia bisenga senga sanga lole. Nalebi bia pesanga kabela nga bisenga senga. Yesu moko nini ye bato bakolia pe na sima na ngai. Yesu moko nini ye bato bakolata pe na sima na ngai. Yesu moko nini ye bato bakovanda pe na sima na ngai. Nalebi bia bisenga senga sanga lole ye. Lokota ngai Yesu Yesu. Lokota ngai Yesu Yesu. Lokota ngai Yesu kotika ngai te. Lokota ngai yo tombola ngai Yesu tombola ngai Yesu Yesu. Tombola ngai Yesu tombola ngai yo Mesa wafako Mesa wafako Watitishina nsambi watanzelera Watitishina
shila nsambi watsenzelela yeso yeso lesa mukatanga lesa lesa mukatanga lesa lesa mukatanga ye lesa mukatanga lesa aleluya chilobo soki nazoyemba opekisanga te oyebi te bisika nzambe alokotanga soki nakoma kosambela opekisanga te oyebi te bisika nzambe azwanga soki nakoma kobinabina opekisanga te oyebi te makambo nzambe asalelanga nzambe nazobinela aza nzambe bosolo oyo naza koyembela yende nzambe libela nzambe nazoyembela aza nzambe bosolo oyo naza koteya yende nzambe libela lelelelelele nalingi mobala oyo nalingi mobala oyo yesu aza nzambe ayoki bosenga na nga nzambe akabasa ye ayoki suje na ngai ye nzambe alonda ye nazalaka lokatere apesinga lopango natambolaka makolo lelo nakomi na motuka ngai oyoyo nazalaka kobala te lelo apesinga libala apambolinga yeso yeso apambolinga yeso yeso yesu apambolinga chilobo yesu alokotinga apesitina aza nzambe nalingo beta mololo bisika ezali yo beta mololo wapi bafisi du prophète bana royaume de dieu bana centre de réveil ozobouge obinaka wapie mpona pambola yo ingénieur ki on est ensemble na yesu elongo tozomata mabe ya nzambe eza wapi soki nzambe azopambola yo lingana loba kelekele sala ngombe Syndicat que Dieu vous bénisse. Samba pambola bino Alléluia.